Bato ba vivre na sa lipeka na yo to bato ba dépendre na yo ya combien bato bayaka opesa bango. Finalement tobokola mutu to tobokola nyama to tobokola cochon. Yo mona lava ndeko na nga, lava amona mama na nga, lava amona tata na ayo bima. Oza piakia lokwa ye asambela maso. Pesanga 1000 francs na ndima kwa na mbongo. Pesanga 500 na ndima kwa ba camarade ya mbongo. Bima. Oh, Mimi, yo betanga. Yo betinga. Boye nde okota église yango. Église eza motema, eza bilema te. So so église ya motema, ba bafle evanda wapi? Yango tolo no evimba. Tombanga yo moko, tala nene lokwa bukuli matamata. Yo na yo na États-Unis ba mono pitbull. Eh, baningi ta kanishi mwa lokumu. Ngai nde na na vivre na principe moko, so osali nga mabe, oye ennemi na nga te, mais na tio à la bas. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement na Bendele TV. Bendele TV, champion, champion, champion. Bendele TV, abonnez-vous massivement. Bendele TV, chaîne ya kitoko, chaîne ya malonga, eza bien, image ya bien, bagag ya bien. Bendele TV, totelemisa Bendele, abonnez-vous. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement na Bendele TV. Na Bendele TV. Na Bendele TV, ça veut dire Bendele ya lokumu na bino yango oyo eye. Bo s'abonner massivement. Zwa musapi osalela makambo nyonso. Tia place bakomi s'abonner. Omona cloche moto benga yango cloche ya notification. Oapuye lisusu temps ya biloko nyonso ebanda okota na Bendele TV. Okozala wana ba gag, ba elubu, ba film, ba émission et surtout éducatif. Awa pas de bambri. Boya to s'abonner, boya to s'abonner massivement na Bendele TV. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Bendele TV. Bendele TV. Bendele TV. Ah oui, awa. Bo rater te ba gag ya bien, ba émission ya bien, ba elubu ya bien. Ah, na Bendele TV. Zéro bêtise. Koseka na koseka. Bendele TV, chaîne na yo, chaîne na nga, chaîne na biso, communauté mobimba, et puis biso nyonso toa na mboka. Totala Bendele TV. Kata! Boni boye ko? Bosambela ebele me bopambwama moke. Bokanisa kogangaganga wana nde Nzambe atalelaka. Nzambe atalaka motema mutu. Bosambela me mitema mabe. Oloyoka ngai okengela, bima oyoka ngai. Boni boye ko? Oh. Bodondwe biso bana Nzambe, biso bana Nzambe. Na biso tosambela te, tokenda ba eglise te. Bino bana Nzambe bango bodefa biso. Bino osambela ya nini? Bofanda bino lokola biso. Boni boye. Papa. Oh. Biso tovandaka eza ndako ya bana. Mais toza mpe na bato oyo batala lupangu na bango. Oyaka o camarade eyenga toyambi yo. Bato baolala te kobanda obondela banda minuit ti 4 heures, biso bakolo ndako tolalaka te. Yo moto oye tozobomba obomba otya biso mal à l'aise. So yaya okoloba na yo te, nga na oloba na yo. Boni boye ko? Oh. Tina mwana Nzambe mwana. Yango na bima tongo tongo pwani. Samo On a kimaki ba ba dérangement prière. Ah, boni boye. C'est du trop. C'est du trop. C'est du trop. Oh là. Boni boye. Oh. Tovanda biso nyonso bana mibali tosangisa un fois un fois tolia. Ka yo opesaka te. Opesaka te. Hein? Okendani ata ata na ballon te, osomba te elamba, même vares olati ya ngai. Donc nga mpona kokuta na ba joueur bakabeli nga vares na ye nango yo olati. Finalement tobokola mutu to tobokola nyama to tobokola cochon. Bazalaki awa awa, nani ayela biso Shadrach Mwabilu? Ye nani ayela biso Shadrach Mwabilu? Lelo mokonzi ya baimprimerie eza nani? Ya Shadrach Mwabilu te. Ye na Shadrach na mokolo ye. Mais yo nani azopambwama? Ye kopambwama eza kaka kosambela te. Mpo na ngai namona nanga ntina kosambela na yo te. Osambela ebele, ozonuna ebele, opambwama te. Yo oyebi mamale oyo ajoue boko tiomona mamale aloba bongo ezalaka inspiration euti epa Nzambe. Mamale alobaka bale mokie mbongo mokie, eza ndenge moko. So Nzambe aopambolo mokie, yo mpe priaka mokie. So omoni Nzambe akomopambolo ebele, nde okomosala ba un de prière, omokila. Mais aussi longtemps Nzambe osala nde boyokana na ye te. Tu n'as pas le droit. Papa, so possibilité emonani so oza famille okei olie toswanaka tolobaka bato ya quartier bayoka ebimisa biso lokola toyina yo tolingako te mpo osambelaka mpo yo chaque samedi okutana na nzambe kende na yo kende na yo kosambela eza nini oh. kosa bible elobi prier sans cesse moto ata na wese en prier moto ata na douche en prier de prière aso eza koyemba tiomona ngai nayembaka nzambe na ngai napesa yo nini eh, nzambe na ngai nape eza ya prière natuna nzambe napeso nini epuis toloba boye elo echange nango te eh. baliboso toloba yango epuis wana mbongo tokende oluka departement moko ya pasi intercession osambela heure nyonso na bato bapesaka loyer mpo na paster aza na kati d'intercession oh. na bato bafuta oke esunga mosala nzambe na nini eh. nzambe basungaka ye Et puis, biso toloba on répond biso te c'est ça ce qu'on dit on répond imbécile par le silence donc c'est que dès qu'on est imbécile mpo nga so otali nga otyaka limbisanga mais pas décor oloba te donc on répond imbécile par tina piakere arépondre nga mobola répondre nga nga nazo okiabi Changeur. Échangeur nini eza kuna? Activité moko ya prière eza. Eh! Eh ya ba pupa eh. Yo ti okufa opesa no témoignage te. Misérable. apesaka ebonga lomba kuna bino nyonso kaka bino te yo mpe na nga na bino kine bino ngo mona bakamarade bakamarade bana yo mona bakamarade na nga yo bakamarade abanga sia yo na bakamarade omona chamala te josue chamala camarade na yo josue chamala ebongo amona mwana mwasi ayaka te aza pena mwasi na démarche ya basi na te ya basi omonaka josue kabundi chamala divine malembe omonaka ye otala nga te ah, napesi yo kaka no moko eh, nga mpe napi yo kaka moko divine malembe ta yo camarade oyelanga lava un frère qui a rien qui n'est rien yo na lava boza kaka prepre na nini eh oui na nini eloko esali kaka po ya piaker lokwa ye asambela maso pesanga 1000 francs na ndima kwa na mbongo pesanga 500 na ndima kwa ba camarade ya mbongo mobola teti eh. yebi de famille na biso to wana biso na bilo ya grave te ok zosu camarade ya mobola boye po wana ebongo ayebaki ya mobola kimobola ekomama na mbunzu kimobola ekomama na mbunzu Bonjour. Leka no boye mama. Ka mama kiava. Oh. Oseki nga ya mama bima ko oloba na yo. Oh. Eza pa lava te. Eza pa ba camarade ya lava. Ah, boni boye. Eh. So ye mobali yango asambelaka mpo abaki ke non ye aomonaka nzoto ya mwasi après mariage sikoyo ntango oyaka boye ezala na intention nini aza te ake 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 prier na échanger ah d'accord nalandi ye wana boye nde okota église yango e, église eza motema eza bilema te eh. so so église ya motema babafle evandaka wapi yango ntolo no evimba eh. deko eloko elakisa yango oza mobali te kani yango na fio ayaka mpo na lava basalaka eloko te yo sikoyo mwasi akozwa nde ye ah, eh? donc déjà toyebisa ye ti o mwasi nzambe bamemelaki ye mwasi bondela mpo na mwasi nzambe akooriente ye tolobani Je suis un. Je suis 1 je suis 6 1 à 9. Eloko ozo comprendre te yango. Moni makambo nyonso oyo olobi na bonzambe na comprendre ke eh, ozolinga otika yo moko ozolinga otika mais nzoto ezolinga te otika voilà. Apôtre Paul alobi nini? L'esprit est bien disposé mais l'affaire est faible. Yango bake ntango nyonso fo osambela fo oyika mpiko na kobondela. Soki posa moko ezwi yo kima ngo na kobondela. Nga fiancé na ngo ya afandi wana depuis tolinga na ye ata loboko lipeka nini nasimba ye. Mpo na nini? Parce que Bible elobi fuyez l'impudicité. Babi te que résister. Fuyez l'impudicité. Résister au diable. Résister au diable. Mais fuyez l'impudicité. Donc, mpo na que fuyez, pas non, fuyez le diable. Babi résister au diable. Mais fuyez aza eloko mo ezokanganga kaka masanga na tiki tumbaku na tiki milisu nakotika ezalaka basi nde baokanga ngai. Bato bajugeaka mobali na ngai. Bon, nakomi mobali na ngai te. Bajugeaka frère Lava na elateli na ngai, bakamwaka, babi yango mwasi mosali na Nzambe elateli boye. Mais so nayebisi bato ke tokenda nanu plus loin te, bato bandimaka te. Tozozela ainsi dit l'Éternel. Bible lisusu boya bayoka yo na mabe. Mais bakuta oyo na yango te. Amen, papa. Nga tosambela Nzambe apesanga makasi. Il faut kobonda, yika mpiko na kobondela, faut kokila kobondela, koboya. Nayaka awa mpe tovandi na papa Lava le mosu na chambre, bapesa ye na bandeko. Tovanda na baokengela biso, tomona makambo nyonso basala, komona baokengela biso na ide na bango ke tosala eloko moko oyo ekosepelisa Nzambe te. Te, tozala na biso temps. Yo nde Siko awa réunion nini eza awa? Tomédite. Komédite na ndako ya bato, place bomoni bomédite yango wana, ata yo moko. Pourquoi toyeba te nani mokolo ndako, nani aye mpo na motu? Pourquoi toyeba te? Yo oza mosali ya Nzambe, nga na mosali ya Nzambe te. Papa, yo no moto ya liboso na baveste wana otie, atelema. Yo moto ya liboso, telema. O papa na ngai, Nzambe apesaka heure nyonso te. So moto aoluka te, so ozoluka nde Nzambe akutana na yo. Yo kasi bato nyonso bakendaka kosala, bakenda na koluka te. Faut tika demande te. Allez, bima. Tala baveste ya carré. Mama, yo mpo oza na tour na yo ti. Boni boni? Non, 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 sauf ça. Oh, oh, non, non, vanda, vanda. Boni boye ko, boni boye? Bato babife na sali peka na yo to bato baodépendre na yo ya combien? No, bato bayaka opesa bango ya combien oyo opesa bato? Oh, Lava, non, la vanda libéron kokima lisumu ya modele oyo te. Biso toa Nzambe te ke abetisa bapesa. Lava, opesanga kanda. Lava, opesanga kanda. Tokende, tozonga. Yoyebi te, Lava avandaka, avanda na nsima na ngai. Yo mona Lava, ndeko na nga Lava amona mama na nga, Lava amona tata na ayo. Bima, tala bafete, bima. Mimi, yo betanga, yo betinga. Ozalaka nde tiele, ozalaka nde tiele. Yo ndo mosali na Nzambe, so na la tiele nakosasa ba omoi lelo. Nabie mwasi na osimanga nzoto. Yo ndeko nanga, ndeko yo nyama o ndumba, ndumba. Yo ba balinga mobali basala eloko te, okokufa yo. Obanga Nzambe, lombanga yo moko. Tala nene lokwa bukuli matamata. Yo na États-Unis bamona pitbull baningi ta kanisi mbwa lokumu. Yo pitbull mbwa soni. Lava, ngai na opengwa likolo na oza moto atya mosapi na opengwa. Alava leo na oswana na ye. Lava, leo na oswana, leo na oswana. Olakisi ye saneke onda yebi bandako bato bafanda. Nga leo na okende pati na osisa journée anatala osiko tia lava mosala. Ovanda awa te, ovanda awa te. Eza pa Lava te, eza pa Lava. Soki okalo bien, bandeko nanga kobe baoloba pourquoi bamona ngai kwa zoba. Lava, kosambela eza nini? Kosambela eza nini? Pardon, mon frère Lava, na mpe leo na porte na yo, mpe leo na porte na yo. Olongwa. Atiaka ata mbongo, atiaka mbongo. Tanke na ozwi ndako te, ovanda moto osala. Totala. Lelo nga na yo. Totala. Lelo nga na yo. Alava, tika, tika nga. Lava, yo mwasi ozoluka nga problème. Aokopai te. Akende. Nayoki bino mingi lupango momba basi babaya bino. Lava, camarade no bamaltraité mpo yo lelo Nzambe apamboli yo. Lava, Nzambe apambola te, yango afosaka na ye. Kende na ye, Nzambe apambola place bokende, kende. Ya tosisa moke, tovanda, tosisa, tobima na volonté na Pourquoi sokelanga te, Mimi? Pourquoi sokelanga te, Mimi? Pourquoi, Mimi? Yo moto osambela, yo moto osambela, koza mokambi na église. Nga te, nga na fiancé mokambi. Papa, zwa babagage na yo. Aza esika oke. Zwa babagage na yo, otikila nga ndako. Zwa babagage na yo, bima. Zwa babagage na yo. Un point, un train, un train, un rail, un rail. Bato baa na kati, so bato baa na kati, train elelaka po po po. Longwa na nzela, bima. Na age ya nini? Sia yo miso omoni yo aluka mama mbikulu yo. Oui, so tolandi mpasi. Tokabonaalombanga kuna yo, yo kokwela pule nanga. Sia. Yo na pulanga. Na pulanga. Mimi tika ngai ko lava amoni lelo ata na toilette tolala na yo mais bana mibalo bakosaka yebisa ndeko nano aza lokwa caniche nakei na oya eh, kende oya nakei na oya oke mobembo te kende oya ke otika ye ndoko otike bongo tika ya no mpe kuna ofanda no mpe kuna oki mbongo mai opesaka te ya courant opesaka te toilette euti otonga euti otonda opepa opesi te mais yo moto ya liboso na na jeune moto wana jeune mais biloko ekende otika kuna ya moto wana jeune te nayebi te nzambe yango atondisako biloko yango na libumu. Te nga namonaki okeyaki moke nde parce que tima ntango asali defi namonaki yangaki moke mais yo lokola oza na vision ya aigle. Mwasi azalaka wana pembeni na mobali mpo na suki soki opesa ye bango mbongo baki kobakisa kantine moko ya couleur bange baya na mpo nango te bange basalaka ba manœuvre ti bamoni biso toza te ale batieka oyo ya libanda. Eya problème te mimi soki nzambe esi atomboli yo lenge mpe bato basi omema bango omoni mimi tu as été tu as été C'est pas normal. Aujourd'hui, j'ai un C'est pas normal. Aujourd'hui, j'ai oh, Comment on doit mutuka là On tient tout juste là, entrée à porte. Pourquoi? Hein? Aujourd'hui, j'essaie. Et puis, yo zalo na ndako mutu aparke mutuka oyebi no te po okipaka no te yo yaka olali osambeli obimi mutu atie mutuka nalongola mutuka wana kende oluka ye ezala nango kaka wana elongo nani mutu atie yango ye mutu atie yango sikoyo ozo ndeko no aye atiki mutuka aye akota match ya stade ti ye match esi ende alongola yango papa na demara yango mutuka na yo nini mutuka ezali yanga papa nabai na yo jour asuka yango otika ndako otika ndako kasi yo oloba na serie ni nga naloba ye na ye na biso yo oloba ye na kimosantu nga naloba ye na mwa mimi mimi décor natikaki ye awa soki obima fo décor aya décor camarade na yo nga nde camarade na yo dans l'ensemble dans l'ensemble pourquoi yebisa nga maloba alobi na oyebisa décor papa eza place osala film ya chronographique te soki oza place osala film ya chrono alingi okosala libanda. C'est pas facile akosi lava te o asaleli yo Décor. Décor. Papa na tika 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 biloko na mama. Akosi lava te. Nakengela bino mbala combien osala yango te lelo nde ona kota osala. Makambo nyonso bonda osala toyebi. Mais il y a des nouvelles et des nouvelles. Oh lelo epikisi o crise. Nini epikisi na crise? C'est là. Mimi. Nga nazwi nono kiti mpo namoni yo tout ese butu. Mama oyo eza hotel te. Mon amour. Eza hotel te. Nakanisi décor. Maman, s'il vous plaît, quoi, ça, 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 s'il vous plaît. La chrétienne. Enga, s'il vous plaît. Ah oui, suis. Enga. Décor, oza bandeko na ngai na kati bopesa nga ultimatum ekoki lelo. Ultimatum eza nzembo. Frère Biberon nabengaki ye na kati aza na nzela apesa biso azwa moto. Ngai nazokite ndako lelo. Nazokite ndako lelo. Vraiment merci. Décor, tu as été bon envers moi. Merci. Ye te nga nde camarade na yo. Tu as été bon envers moi. Merci. Ma femme, tu as été fidèle envers moi. Et nazo remercier bino misato mbala moko. Frère Biberon. 5000 likolo ya Zela bango kuna. Zela bango kuna na ba problème te. Zela bango kuna, zela bango kuna. Zela bango kuna. Siki na ba mesa, na mesa. Soka soso moyeza kusa muti papa pombo. Bongo ya oya te. Eba mema. Musa Njiba papa liboso, c'est bon chéri. Eyenga. Pasteur na bino azoya. Na mbeto sika moni soki tolala na chambre, moni kota matela asuka nga moke wana. Asolonga kuse 5000 dollars eza. 5000 dollars. 5 dollars. Nakosilika sikoyo, nakosilika. Nakosilika mimi. C'est quoi ça? C'est bon frère. C'est bon. 5000 dollars. C'est ozala na mopanzi ya papa ti. Yo mpona yo ozala nona. na décor. 5000 dollars tiki eza mpona bino mibale. Nayesi bino kende kozali malamu mpo motali. Bazali malamu te. Loba osali yango mpo na bonne foi na yo. Mutu moko te na ndako atikala ozala malamu mpo na yo. Mimi, bato bafandisi 2000, 3000, 4000, 5000. Otiki kuna. 2500 yo, 2500 décor. Mimi, totala mabe te oyo bango bakoki kosala mpo nga mpe na moto mabe. Totala mabe te bango bakoki kosala mpo yo mpo oza moto mabe. Totala Oh, m'expliquer. Obanga nini? Atuna nde osimbi kisi. Te asimbi te, azwi mosala bien. Azwi mosala. Salaire nde eza 50 000. Trois fois boss, trois fois patron, trois fois président. Simon Ikamba nde apesi nga mosala. Nakomi marketeur ya entreprise. Nde bapesi nga ndako na GB, bapesi nga na GB wana. Te mosala esenga azala Ultimatum place à bapesa l'aise. ngai ekoki, ekonside mpe na mosala. Eloko nyonso barenouvelaka. Papa, au lieu de distraire biso, tika biso. Na niveau commune ndako eza bizarre ofanda te. Na niveau commune on pas ndako. Un niveau de. Ultimatum bapesa ngai mpe ekoki lelo. Mais nazoki da ndako bien avant, ndako eza na GB, Suka wana. Opesa. ndako eza na GB. Ya lava, nga problème na nga eza. Ebenga ye kaka lava. Faut tobanda nanu na kobala se. Effectivement, moi, c'est mon c'est que So tobali ser parce que mambo ya sale tout ça nga naolandela. Très bien. Omoni yo oza motu ya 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 étoile. Très bien. Nga banda oloba eloko. Ezaka mpo banda os'attache na aventurier oyo. Zela biso. Pardon, pardon, tu peux. Eh, là-bas. Pardon. Oh oh oh. Osona te, oui Zela. Tokosola biso libanda. Te, eh, lava ngai nalingaki naloba naza na confiance ya Nzambe na yo mpo nazozela biloko moko ezowuta epai ya Obed Nzao, Nouvelle Énergie oyo Afrique aza na agence ya biloko oyo ekendaka Lubumbashi, Likasi, tout ça. Eh, donc nalingaki osambela mpo na nga. Naza na confiance ya Nzambe na yo, osambela yango mpo na nga bokufa ebele. Mpo na Obed. Omoni na makambo yango bokufa ebele. Mundele aloba trop beau ton couillon. Zala on a biso lava, c'est toi qui prie. C'est toi qui prie, moi je ne prie pas. Yango omoni lelo ba poison ekoma. Bato basali yo mabe, kaka bato wana olingo bercer bango, kaka bato wana olingo ozonga kosola na bango. Ngai nde nayobe na vivre na principe moko, so osali nga mabe, oyo ennemi na nga te, mais na tio à la bas. Mimi. Naomona mutu. Mimi. Lava nga te. Mimi. Biberon. Nga na na makolo ya Yesu. Tika moto, wa moto mosala. Na na makolo ya Te, d'accord, Yesu. oyebi nini leki na nga, ata lelo te, ata lobi so Nzambe apamboli yo. Omoni bato nyonso oyo baseka yo, Ndeti. lero ozwa te. Yango aleki yo. Olanda ndeko, naopesa otoli atake ndeko na nga. So lelo bato baseki yo, lobi eza ya Nzambe. Omoni Nzambe nde asala makambo na mokili, etikala ondima te. Yango mibatela na vie mpo lobi ya Donc, moto. olingi oloba ke Nzambe. biso nyonso toza awa totye mosika. Kotia mosika c'est trop dit, mais koevite asali na ye ebongo mpo asala na yo ezanga. Nakotika. Ozo comprendre na vie, vie faut ozala na baprincipe. Mère ana raison. Na vie faut vivre na baprincipe. Mbongo ekosila ebongo yo mutu lava. Eyenga. Lava eyi place tobanda so ezalaka bato baotianga na erreur te. Lava yo tika kozala mabe mpo na biso te. Lava osala bapriere na ndako, ndako ezopambwama. Lava Oza moninga na ngai ya pasi. Oza moninga na ngai ya Lava, bwale. viens, on gagne. Eyenga. Oui. Bakomis banani wana Soki tolandi bato, tokoyinana. Tokoyinana. Nga nakolanda bato te, oyo moninga na ngai. D'accord. Soki tolandi bato, tokoyinana. Nga nakolanda bato, naza na Nzambe. Atika biso na tosola. Non, ye aza ndeko na ngai. Longwa, Alongo ako keba na olongola ye te. Olongola nga pourquoi? Lava acamarade na yo, lava avanda mpo na yo. Nafinga ye. Yo ti Kokota oke Paris, oui, ake Paris nde toza. Boye mpe lipamboli yango annexe boye. Suka Nzambe so abi asala yango, nayebi so décor moni tel koza. Garde ta position, garde ta bande, komona Nzambe kotapaka tapaka te. Oyo oza no malamu, zala na ye malamu. Oyo oza no mabe, kozala nde mabe te, mais évite mpo toabana na Nzambe na sa motu te biberon. Oyo bapamboli moninga no mwana Nzambe ti. Azonga na mosala ya ya. Oba kozwa na mosala. Oyebi adresse ya GB? Obongo ya. D'accord. Merci ma personne. Matuna adresse. Merci. Ndeko, mpo nini, mpo nini yo mpenza olinga vie na nga éclate te? Ndeko, mpo nini olinga vie na nga épanouissement ezala te? Ah te, te, te. Mbongo biso tokokabola bien. Okabola te. Atikeli nga camarade na ye, atikeli yo te. So ozwi na otio poison. Eh, totala. Ah, yoka te. Ongo bangani? Yoka. Eh. Omoni oyo eza leçon. Après. Omoni nde tosalaki awa. Après. Mana mbongo wana toya bato tokoki kokolia yango. Après. Na logique. Après. Toluke tos'excuse lisusu, tosenga pa. Après. En attendant, Eh. biso toyeba nini tokoki kosala. Après. Bajour ngo osalisanga na nasepela nango. Après. Ya tosolola. Nga na tosolola te. Osali erreur moko osalisi nga na vie na kondima ngo te. Eh. Lava bando ovanda awa. Lava dérangeaka te. Lava ata oprier prier na voix C. Mais yo osali makambo nyonso ti o intoxiqué tobengana lava. Lobi lelo prier na voix C nani alobaki ke bando déranger pongi na ye. Yo yo oza ndoki ya vie na nga. Totala mabonga te tokabwa mbongo. To eh eh. Eza mbongo euti epa camarade na nga tika nga nakanisa yo. Ya mpe mbongo euti pa camarade no te. Eh. Ya mbongo euti pa Nzambe. Euti pa Nzambe nini? Nzambe na ye mpe nga nalulaka ye. En quelque sorte ape papa na nga. Oh. Mbongo euti kaka pa papa na biso. La, na opesa 1000 dollars. Eh. Na opesa 1000. Nga kuna na opesa 1500 yo yebisa nga 1000. Nani opesa 1500 na mbongo sia. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement na Bendele TV. Bendele TV, champion, champion, champion. Bendele TV, abonnez-vous massivement. Bendele TV, chaîne ya kitoko, chaîne ya malonga, eza bien, image ya bien, bagag ya bien. Bendele TV, totelemisa bendele, abonnez-vous. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement na Bendele TV. Na Bendele TV. Na Bendele TV, ça veut dire Bendele ya lokumu na bino yango oyo eye. Bo s'abonner massivement. Zwa mosapi osalela makambo nyonso. Tia place bakomi s'abonner. Omona cloche moto obenga yango cloche ya notification. Oapuye lisusu temps ya biloko nyonso ebanda okota na Bendele TV. Okozala wana ba gag, ba elubu, ba film, ba émission et surtout éducatif. Awa pas de bambri. Boya to s'abonner, boya to s'abonner massivement na Bendele TV. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Bendele TV. Bendele TV. Bendele TV. Ah oui, awa. Borate te ba gag ya bien, ba émission ya bien, ba elubu ya bien. Ah, na Bendele TV. Zéro bêtise. Koseka na koseka. Bendele TV, chaîne na yo, chaîne na nga, chaîne na biso, communauté mobimba, et puis biso nyonso toi na mboka. Totala Bendele TV. Kata.